Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali boolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, tembe na tembe, nzete ya moselu kataki rengunduka, camion monene tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi, lala lulala bulu yeke bataria. Bandeko, naza na likambo moko mpe naye koyebisa bino lisusu. Ndeka bandeko babengaki ngai wana, bandeko bandeko babengi nga, balobi na ngai natangaki bapays déjà mwa bandeko ya bandeko ya bamboka ebele babenga, babi na ngai mpasi mo toza na besoin mposala biso émission concernant ke basi nini barencontre ya basi bazoluka mibali, mibali bazoluka basi. Bana mama, nazoyeba te nde nakobandela, nakobandela yango ndenge nini. Nayebi mpe nde o te mpa na yo ekoleka ngabi o ngabi nakoyeba ndenge nini, ngabi nakopesa bango réponse. Nazoyeba nde nakobanda te. Bandeko, bosunganga, nayebi te. Yango nazopesa bino toli, bana bambre, vanda na libala, moto akosa yo te. Tala bato no modele, bato babengeli nga, obiki so nabeteli bino, bonzambe azokanga, ezolekela nga. Ngabi nasala nini? Bayebi mpasi mo okosunga bato ebele. Nayebi te nakobanda ndenge nini. Bana mambo, bovanda, moto akosa yo te. Ata mobali yango aza na ye ma nécessaire, vaa na ye. Tala baninga na bino, mibali bazoluka basi, basi bazoluka bino. Nayebi te rencontre, nayebi bato miso basala yango me ndenge nini. Ngai nazotunaka bino, boyo insiste ngai, nayebi te. Bandeko, nakopia suite kaka après toyoka lisolo. Bandeko, bandeko, ndeko na biso ya mwasi azalaki na mobali na ye awa na potoka. Ndenge ezalaka, basemeki mpe balingaki tututu. Sikoyo ya na ye ya mwasi azalaka na Kinshasa, abota, abota to bakobenga bamulâtre, abota bana mulâtre oyo na français tobenga bamétis. Abota bana bamulâtre wana mibale, mwasi na mobali. Sikoyo baza na Kinshasa. Sikoyo mwasi na ye mpe ayebi bango mpe nde bamonaka, baboye bakenda na bafoto, omona mwasi na ye. Sikoyo bandeko, soki ake Kinshasa na abimaka na mwana wana te kosala bacourse tututu. Nzoka ndenge abanda kokende wana, akende na Kinshasa wana, akóma kolinga mwana, mwana neveu na ye. Kapoto na komona makambo mosusu, eloko nalukaka eza likambo. Ngabi, est-ce bino bolingaka kobeta lisolo mpona koyebisa ngo masolo mpona moto ayo abi pasimo? Lisolo eza ya ngai, mwana nkasi na nga, neveu na nga. Nzoka akendaka nde Kinshasa. Kinshasa na ye, mwana mwasi yango akoma kobima na neveu na ye. Mama, mwasi kitoko boye. Obi bamasolo mosusu bozopesa, nayebi mpasi ya libala, nayebi mpasi ya bambongo, mpasi ya bolingo. Mama, mama, lingano ta camarade ata nini ekopese nga me kaka na kati ya famille na nga. Nayebi te soki asungaki ye, ye mwasi, nayebi te soki asungaki. Bandeko bakóma na bango lope na mwana na mwasi ya mobali. Mwana na bipe oyo ndenge ozokende poto boye, sala tukanga mpe na ya boye, abi problème te, nga na obeta na obengiso noko na kobengiso. Omoni, mwasi azalaka na priorité te. Obi mwasi soki alobi likambo kaka, il faut esalama. Biso bembele mwana mwa ezalaka mwa tsengele te. Mwasi soki atelemi, abi akosala likambo wana, kosala soki mosali aboma, koboma mpe na facile. Yo kokozwa no mbanda, me mwasi soki azwi, eswaka kaka. Ya mwasi eswaka, ya mobali mpe eswaka. Me yo mobali, mobali bazwela mbanda mpa mwasi, okóma bilobe. Mama, mutu nyonso ata moto banda kosolo, tomonaka basi bakóma bafaux. Mais so mpe tolandeli yo mpe ozalaki faux, mais obimisika faux ya mwasi. Tosala koboni Papi Mboma, journaliste ya monene. Mboka eza ya kobeba awa na poto na baboko. Mwana mobali wana mpe mwana mwasi wana mpe akomoya mpo nini te. Ndenge eza boye, il faut tobengisa bana grande sœur, nga bamoyens. Abi te, nakuti ya vraiment kuna ta tolongoli ta mwa nini moko boye, tobenga oyo ya mobali. Ye oyo ya mobali nde azalaki na projet oyo ya mwasi oyo te, tobenga na ya mobali. Ya mobali vraiment akoki kozala, akoluka vie na mwasi, ata tosali mpe tout, tokobenga ye. Abi parce nga naki na projet ya mwana mwasi wana ya ye. Soki akomi, abi nakomi sikoyo mituna eloko ndenge akuteli kuna mbala moko echanse boye, alingaka ya mobali ayanga be ozanga mpe discernement. Makambo komokende wana, pampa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 , aye koyebisa ye wana. Ye mpe moyen tabi a problème eza te, tika kaka nasala yango. Bakomosala mpe makambo wana pampapapapapa. Mwana mobali wana mpe ayaka te, ayaki nzela Turquie, Turquie, Grèce, Grèce, yaya dépense basali abi basimo basala boye ezosimba te, basala bo ndenge kaka tosalaka makambo, oyebi ka makambo ndenge eyalaka pampapapapa wana. Alembaki mpe te mwana yana yana bango mpe aparticipaka na classe na ye. Tala kaka alingi azongisa mwa de bien fait na sens wana, ayebi pampapapa. Mwana mobali wana mpe aye nzoka mwana mobali wana ntango ayaki na Grèce, azwaki mwa mosungi ya butu. Bakomaki kovivre na fille moko. Fille yango mpe aye, mais fille yango akendaki ne Belgique. Bakomi mpe kovanda nde mpe ezalaka kaka na ndako te, batikalaki na bacontact ya baWhatsApp. Baye komona na bafille na akoma ovanda pa ya basemeki epai ya noko na ye. Noko nde mpe abia ye aza mundele, mama noko nde aza mutu mwindu. Okosala na mokanda ya nani lolo lulala bulu yeke bataria depuis kipoma. Makambo ezalaki nango deja ya kobeba pampapampapampapampapampa. Amoni mpe moyen te, abini a nakosala tu oluka nalukelo te eloko mo, parce que aza métis. Métis okoso mokanda niwa eza loka mokanda ndundu mposo yango fo ozala eza wa te. Bamoko pakoma ovanda kaka wana bamwa nini aye kobwaka mpe papapa. Nzambe asungi, azwi ngunda papapa. Lokopa bwakaki ngunda wana, baye kopesa ye foyer de jeune travailleur. Sikoyo akomaki, akomi mpe asa bandaki kozwa mwa bachéri. Semeki na ye atelemela basi nyonso, abi mo nde oza awa, mwasi mwasi oyo akokota awa na oboma ye. Yana sikoyo ndoko na bango akomprendaka te basi ya mwana sikoyo te. Ye nanu sikoyo aza na besoin kobala te. Basi wana basi apoto baka bafrançaise, soki lokwa bamoni na mokanda mpo omoni azopesa mpe tolia kitoko, nzoka na tolia naza tsukulu mumbu azolialia. Me ngai nabaki garçon mpo oza motema mabe. Oyebi bana membre, eloko mosusu oyo nazobisa bino, bozwaka na bavanti te, malamu eza nango su te. Mutu nyonso akomaka na course au pouvoir na mwana na yo akoboma yo wana eza. Oyebi ntango natalaki ngai mpo okóma na degré, mama ozobima mpe yo mpe mwasi anoko ozolokola mpe bilamba, mwana azomona azosala masolo, azomeka mpe Dubai, okóma na niveau wana ndenge nini? Yaya, bazuwa bando kosalela mwana wana scan. Sikoyo ye noko na bango bakomona aza mwana mobali mpo noko kabi te. Il faut mwana akende place abi akokende mibali basi no nga mona mwasi onga na kosepela ye nde akoza, parce que ngai nayebi bafille ya Paris nde bazala. Nzoko ozoloba tolia malamu, nzoko ozali na makanisa mabe. Toli ozoloba nzoko eza yango te. Abi mpasi mwana biso wana azangaki eloko te. Mwasi na ngai okende baTurquie, eloko ya liboso akozwelaka mwana mobali mwana wana. Nzoka ye mosusu abi ake Turquie, ake olala nde na foyer de travailleur, bafoyer de jeune travailleur wana epai ya nani, epai ya mwana, epai ya neveu na ye. Moto azaka moto me mwana mobali mwana wana aza mwana malamu te. Bana membre, mpasi esali ngai. Oyebi eloko soki ezwi yo te, olobaka mpasi no eza nango makambo te. Wana eza degré mosusu, babomi moto aotala te. Azwi mpe akomovandisa ye, ake Turquie. Nzoka osali mpe une semaine, ase loko amemi biloko, asombi babiloko ye mosusu na bawenzi oyo bawenzi kuna, aye na yango ezobima mpe lokola awuti Turquie. Oyo na koya kozwa yo te, koya na yo te, kende mosala nga mona oye. Nzoka alandi pa mwana wana, mwana nkasi mwana me mwana mpe ata aza kitoko, me yo oza deja mosanoko, okoki kokoma na niveau wana ndenge nini? Natali mpe mwana mwasi yango mpe atela, me atela ya pepele ya kilo te, kotela moko ya rate. Ngai bafille baja musquette oyo ti olingi libala to mama na famille moko, sikoyo olingi okoma osala bato nini kuna? Ngabi basi basi bamoi sérieuse mpe baza bana mama, bolimbisa, basi bamoi sérieuse bakomi ebele na poto. Azoyeba place ezoke, okoya kosutuka mpe mpo oya kosutuka mpe bo ya mosu. Mutu moko akokaki komeko mungu ata meki mpe Dubai. Soki kindumba eleki yo, olingi mpo osala nzoto trop, ata osala kindumba, me luka place okokenda bafamille ya bongo te. Oyebi loba soki oyebaki te, oyebi neveu wana bie okendaka mpe mama na bango boso mama agataka mama na bana wana, kasi bokilo na ye te, akomaki bokilo te. Abi mpasi momona mosusu aye boliso evimbi ye otutalaki oyo nayebi te ntango nazobima na batrain wana banini wana abi oh bongo kaka na elongi abi ngai abika babetaki ekuna kasi ya mosusu alingaka asala mwa jebo abe abi omonaka ayebisi neve na wana nini neve na wana basi misusu nazoyoka basa basi mosusu ye azalaka kuna mpa na ye yo ozoyeba yango ndenge ngai abi mposaki zoba mobali azobete wapi lokola chambre fani malili malili eh? Eh? Oza malili makasi boni. Excuse mama, eh, mela. Nga bino, oh, yo mpe malili makasi ndenge boye ndenge nini? Bilembo nyonso ozomona wana. Yaya, ah, azali mpe na kote mosusu raison, hein. Nakosela mwana ya na nga zuwa te. Mpo na mwa ezalaka mpe okozala ide wana ndenge bana mambe. Efungula bino miso. Basa bazoba na bazobete bazali. Okokoma na degre na ndenge. Olulaki mwa ata aza kitoko ndenge aza mwana kasi ya mobali na yo okokoma na niveau wana soki nde oyebaki te me oyebi ye okokoma na niveau basi mobiki basi apoto obi basi mosusu apoto bokoma na biloko moko ba masolo mosusu bazoloba eh? ozondima te ke mwasi aboni mama mwasi kitoko me kitoko yango ekomi ya, ya, ya salite ya buzoba aza mpe moto akala omoni bafie ba bazalaka eh, akoli me azolinga azonga ko baninga nde na kinshasa si bakoma bakoko me awa azozonga bomwana baza basorte wana amela mpe mbula akilisaka mbula abimaka minere aminami ngabi ote oh, azaka ngabi mwana mosi abimaka minamina ngabi a ah, nzambe asungaki ka eleka ngabi onongi ya minamina vraimen eh, mundele babosa ngabi mundele atalaka eseka azalaka aveugle oyo oh, aminamina oyo oh, te azalaki mwana moke mine ngabi oyo eh, minere yango ebeba nango eh. Ngabi azwi ka ngolo eh. Ezalaki mokolo na ye ya minamina eh. Minere mpo bato batuna minamina eza minere papa makambo ekomosalama wana abi mpasi mona amonaki ndenge ya koloba te nazo comprendre makambo yango te mawa Ferre Gola mabele mame makambo esiyaki ya kobeba pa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  azongaka nde kaka kuna love sikoyo bakamarade mingi bamonaki kote ana foye abimaka ye mosolo batongo banini ababi oh, biso bato songisongi tolalaka te ko eh. toboya pongi baya nzambe toboya pongi etana sakana mama place mosusu okondima te moto ako komona yo bamoni ye ote tomonaka madame kotana te abia lokola atekaka biloko ye mobali mpe alobi eh, lokola atekaka ba biloko nde boye mosu abimaka mpo adefisa bongo bango bakokende yango wapi bamoni kaka bia tomoni ke madame ya bo estce eh, bango bakodetaye ke nini boye te nzoka foye wana ekoma ndako alambaka bilamba nde mosusu eza kuna nzambe na lola bato bazoluka mabala bamisusu bazosala bavanti na mabala ngai yo bakoma obengabenga nga mpasi mosala barencontre ya, ya nini mwasi azoluka mobali mobali azoluka mwasi bango bana mama wana bozonga avanti bandeko na bino basi na mibali babengi nga obiki eloko ngo tika ozolekela nga bazolanda nga na bemission nde na kosala bayebi mpasi moto olobi yango biso tolobi sala biso rencontre wana okozwa bato seke likambo ekomi me yo soki ozosakana na libala nayebi na ngai te nde bomemela bamabala na bino parceke na dega mwana mwasi ya ndenge wana namonaki oza ndumba erreur oleki ndumba oza moto agute lese seke obandaki ndumba banda kala eza nango te mpo na mwana wana olandaki kipe mama na yo mwana yo soki milatre na soki metise mama nga bino ifalo otiki akoma mécanicien kuna parce que suka suka soki ayebi milatre milatre soki akoki preside bakendaka mingi na, na mécanique te akomi nani komema biloko na nini na nini na mariano kosala bakomisio ya ba ya bamapango bango bakope na bango wana pembe se tsuluki ye akomi lokola pembe impriko ngai bifalo tika ye akoma lokola pembe lokola batia yango mosaka na biso ekotaki nango banda kala biso nde toyebaki te tutu kaluche mabele mame yango wana nyonso wana nyonso mayele koza mama fungola miso papa mifungola miso basi misusu baza basi ya kobala te ndeka ndeko na redie amisi aloba mwasi nyonso aza ya kobala te mobali nyonso aza ma il faut tozala mayele yo okende kolinga leki neve ya mobali na yo ozolonga mpe bilamba soki ntango ozosanti wana ah, aza mobali eh, aza mobali nabosanaki aza mobali ndenge nyonso moto alaka eh. Eza moto na moto na gu na ye. Bagu moko ya buzoba ya sola kwanga ya piodi ya mai ya bamai ya kalamu wana koto eyebanaka te esika etonda na buzoba. Mai ya kalamu, motu nyonso ayebi masolo ya kalamu kuna. Mwana kalamu ayebi oyo nga na naloba. Mai ya kalamu na ngambo wana na bakota na elalalala, bata bongo nde bakobima kuna. Alain Mpela, mboka eza ya koyinda. Makambo mpe bandi wana papapapapapapapa. Mwana mobali, mwana mwasi mpe ndeko na biso mpe sabol. Bana mamba, mutu mosusu soki abia bongiselo likambo. Moyibi, moyibi akala baza. Mwana mosusu aza moyiba, amuta, amuta madrandele. Basi bandako nini, basi, basi nini ya lera Zaire wana, tozaka bata Zaire, bango wana avant Zaire banda Léopold akote na Zaire. Aza muta lelo te na moyibi. Aza mosa kala. Bato ba mandrandele ba bekira ba ya ba masese tango banoko tina bon petit no sala ba ba kope boya kozwa ba soso na nti. Basi ya bongo te, basi kala na kindumba. Ayeba kiseka kina kolia te. Soso moko sans position, mutu akoboma yo koyeba ye, me babomi ye kaka na lupangu na kanda. Ndeko na biso na mwasi mpe papa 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 aza kokende. Aimé Ileo na Londres, modeliste, mboka ezalaki deja ya kobeba. Papa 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 papa. Ibrato Piana, makambo eza ya kobeba awa. Rio Kadima, bana ya Wenge. Makambo ndeko na biso na mwa ya loba eza te. Ndeka bazovanda, bazovanda, bana mwa bazovanda, bazovanda. Moko mosusu akomi na zemi. Nde mpe ezalaka ye akomi na zemi, nzoka zemi wana ya mwana ya neve na ye. Bana ndeko somo nazoloba bien, nazoloba ya kodimine ko bana mama. Namonaki ndeko na biso zemi ya neve. Ye mpe na ndako ayebi kaka bipa simo, nayebi kaka zemi na nga. Zemi mpe ezokende nango makambo nyonso bien. Mwana na mo neve ne mpe ayaka na balongo sikoyo na nini bapesi ye ndako na Sarcelles. Ngapi mboka wana mpe Sarcelles eza na makambo, place wana. Abi pa simo loba no na Sarcelles ya monene. Baye kopesa ndako na Sarcelles. Papa, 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 abi pa simo ze, nga kutu nazoyeba, ya mosu omona, o te, yo okende no mosala mosu na kobenga nani, neve na nga akende otike na hôpital. Nzoka nga aza kotika mwasi na ye. Nga nazoyeba kaka neve, nzoka ba, zemi ya neve na nga wana. Nzambe na lola. Bana mama, nazala mingi te, ezelaka lisolo esila, boyoka nano, eza pasi. Ndeko na biso anabengisa moto amema ngambo. Pa, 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 zemi mpe ebotaka te, pa. Ndeko na biso abota bo, pa, abota mondele. Depuis Kipomba, mboka eza ya koyinda. Héritier Wata, Soso Lembe, tosisi bayela. Pliki Ngola, mwana 93. Mawa. Abi pasi monga pe nakei otala mwasi na hôpital. Premier jour nakei, deuxième jour nakei, namoni mwana, pembe nga, mwana kobima meti, abi bato misuka bayana bango nde bandeko ne babo, oh, te biso oza bata pembe. Oh, biso oza bata pembe, nga naza pembe mwana kosa. Oh, te makilele, mama na bana wana, papa na bana na moto ayaki métis, biso toza pembe te. Abi pasi mwana bima métis. Bana mama, bongo soki yo okende hôpital kono mwa, yo ozozela mwana moto mwino okokuta mwana mondele, osuka ndenge. Ezala yo. Oyebi basi mosusu koya kaka kobetisa ba, koya kotia bato mosusu, koyinisa basi nyonso na mokili mpona, oyebi ke mobali wana nde lelo ayina basi ebele mpona na yo ndeko ozolanda nga, osunga te. Osunga ta moke te. Ata camarade tokondima, mais okobota na neve na yo, mwana nkasa mobali na yo. Mais il faut moto eza, ozalaki na bakisi no ya mosusu bana kosala. Ay, pa Simon, mpo ozomona nga ndeko na yo. Famille Kabwana. Grande sœur akoma kolela na modèle moko. Grande sœur, ti lelo soki nakende na Kinshasa, grande sœur asengaka nga, noko abanda limbisa mwana wana. Abi na, abi grande sœur akoka kotala nga te, alelaka kaka. Abi siko abi te, natikela mwasi ndako, mwana mwana na mondele, mwana mwana kasi na ye akendaka mpe kuna. Mwana yango azwaka ye parce que mobali, mwasi abimisaki, abi ya mwa kutu baloba no te, mwana abimi mondele. Soko mwana nani, mwana kasi na ye moto abotisa ye. Abi famille mobimba bayina mwana wana ya métisse wana. Mwasi azali te, mwana mwasi akoli. Abi mwana mwasi akoli, azokende ba 2 ans déjà et 3 ans, akoti déjà classe. Alakisi nga foto, mwana mpe kitoko. Ngabi nga mpo na nga, mpo na kozwa mpe mwana bongo, omoni biso mpe baafricain tozalaka basongisongi. O mundele, bango baka na mwindu, bazwi mwana mundele wapi? Sekaka mwana adoptif ekobima nango mpe nde. Mais abi pa Simon, natuna te, natika ndenge mpe natalaka kaka kuna. Nabengi basœur, bacousine, bandeko na nga nyonso. Abi bato bazotala, bazo est-ce ye moto akoki kosala boye? Bakenda koluka mwana, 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 nièce, neveu na bango na nie. Noko alimbisa ngai, ngai naboyaka mwana mwasi azo oboyaka, oyebisaka noko na yo. Ah, nga na obongisa bilamba, nake Makala, eh? Babengaka prison, nake prison, eh? Nati avant mbila yanga mona si nake kokota na prison. Ah, nakoboma ti mpo noko kosala bongo. Noko no moto abengisi yo, okende kobota so na mwa. Napesaki mwana yango mpe foti te, ya mpe mwasi mpo ekóma na niveau wana. Yo moko mpe olingaki ntina kobota, olingaki na ye. Bandeko, butu malamu, bozala bien. Na koki nanga kosisa kolobela bino mingi te. Butu malamu, vumesali nga mpasi mingi.